encore une fois, c'est moi, Gilmas, Maître Joray, tonto ya bana muyomba ya batoto, donc na pesi bino ba mbote de partout au bozali. Karine Mukonza za lukuta moko, mwana mwasho azana ndoki. Nazo prouver bino ba, na ba live na wa uti ko sala pona Nikimenga. Nazo la kisabino ba, ba makambo azako lo ba pona ba, ba akize Nikimenga. Nga nazo ko pesa ka ba pwe miki ya ko la kisaki azana lukuta. C'est une menteuse. Aza penda mwana ya satana ya solo. Me pona kota kuna nga na pesa kananu mbote. Ifoko zala na zala ka rekonesana batu oyo bazako soutenir shen na nga oyo. Bino batutu boza kotala nga deja boza kusutenir chen nga na pesi bino bambote. Merci à tro. Na makamyosu boza kosala pona cheno ya Chronique du Net TV. Na ko loba pe, na ko pesa pe ba bienveni na cheno ya Chronique du Net na ba nouveau abone. Ezanga mtu na bino Gilmas, Maître Joray, noko ya bana ndenge na uchiko loba muyomba. Na zawa pona bino bokozala jamais desi kofiansi obo pesi ngayi. Na ko retour na ngai ko za la kaka nini ko pesa bino ba message ya vrai banalize a peu près correct po na lobi a peu près parce que de temps en temps na ke pembeni na lobaka toujours place commentaire za wana po na ko zongisa nga na nzela c'est très important po na mutu nyoso parce que on est né pour apprendre en tout cas c'est ça Bana France, Belgique, kuna bino tu bana Europe mobimba. So ina zongi na Canada, États-Unis mobimba. Na ke Australie, ba Chine, kune pa trezo kanza. Bino tu antuka boyo kanga bien. Bino batuboyebi Karine Mukonzi oyo mwasi alukuta. Bino batuboyebi ye. Eske ako kiko voyaje po na makambu oyo ako kende kotala. Mantifaso bafunda ki Nikimenga. Ako kiko kende penda. Ake azongi sa photo, sa video, mwasi oya zalaka mwasi ya ba curiosité boy. Vina ye eza basé sur babaise, sur lokuta, sur kofinga. Mais lelo azui place ya babaise. Ye pena azangi sa photo. Esika zalaki azanga photo, azanga ta video, a capture ya pamba zangi, et puis mutu aboye aya kolobana kendeki, nazwaki metro, nasalaki bo, ye azana pema kobima kutu nandaku ye musa papie wana, akende kuzwa metro, azo, bariske wana nyoso yako kokango, aza mwasi moko boye, aza handicapé, une fille handicapé, aza ko dependre na batu, vimo bimba, avana kota nanu kuna pe, Bambongo oza ko zoba za ko pesa yo oza ko kabela kango pe bandeko na yo mama na yo pe azozo bambongo ngo bazo sepela baza ko lia beza ba malédiction boza ko zoa muto lia kana moto kinaye mena na nini na muibite wana boza ko iba soki mama na yo pe azako zoa bambongo wana antukeza maler bino tu bozo leka na ba télévision nzambe meboza ko lia mbongo ya mutoki ya batu ce qui n'est pas bon. Ba mama o baza ko lamuka chaque jour ba 5h na ba alarm ba kende musala. Ko kumba kumba ko tombola ka ba box ba biloka kilo kilo. Après ba pese salaire na ye ayaka ko kabela yo. Ba mama wana na zako yebisa bango chaque jour. So yo boza na posa ko kabela mutu. Toza na ba orfele ebele na Congo. Toza na ba veve ba vieillard na Congo baza ko kufa nzala. Mbongo wana soke za 20 euros. Kabela ngon batu baza ko nini kosalisa batu na ba hopito kuna balongola batu na ba hopito ke kosala ka ba bêtise ya pamba pamba boye oza na famille oza na mwasi oza na bana me bozako vivre vie moko boye ya malheur vie moko boye diabolique ya mwasi oyo mubimba azako lesa batu makila na ye azako changwa na bile batu bazako lia et puis mwasi ya boye bozako soutenir ye na biloko ya boye pona kaka afinga ka batu asala ka makambu ya désordre na vie ya batu soki ozako participer na biloko ya boye oza na démon na yo ozako participer na biloko wana soki oyebi bien ke Karine alesa batu ba makila et puis ozako supporter ye yo pe ozako participer na lisumu wana. Moto ya nzambe ko ziki sabino un jour boko yako mona après ba quelques 2-3 ans boko banda ko zoba maladie moko bozo e bate soki eza ko uta ba malere moko boko banda ko mona bozo ko prendre te c'est à partir ya biloko boza ko sala pona Karine Mukonzi ba biloko boza ko sala ya za ko sala na via batu eza bien te soki bomoni ke Karine za ko sala biloko ya bien est-ce que boko kiko ndima penza un jour bana na bino basala makambwana soki boko permettre bana na bino ya basi
bazala neti karine kofinga kabatu kolesa kabatu ba makila kofinga finga kokosa kosa kozala kana ba konfina batu ba papa mikolo basi ya ba banda ko bebisa ka ba foya batu alors bo soutenir ye so bo monike bokoki jamais kosala makambwana bokoki jamais kosepela bana na bino basala makambo ya boye alors il faut pas ko supporter Karine Mokonzi ba koze za ebele na Congo batu bazako lala nzala batu bazako souffrir batu akobela na ba hopito ba ozanga mbongo ba 5 dollars ba ozanga ba 5 euros po ba bima mebino bozako tcha ba mbongo wana epa mwana mwasi moko ya ba handicapé inutile na société Karine Mokonzi inutile na société mwasi oyo azanga azana moralité azanga ba azan mwasi ya ba diable aza utilisé par ba de, ba nini ba ange diabolique mebino tellement que bozako comprendre te ba prévenir ces awana ba prévenir ces alike Karine Mokonzi aza komelisa batu makila aza kolambela batu biloko ya mabe na minute aza kosolola boye aza kosala biloko ya mabe na vie na ye pona ko détruire vie na bino me bozako comprendre te yango baza koyebisa bino kite la babo kita bolonga bolonga kuna parce que mukolo moto ya nzambe koya ekoziki sabino nyoso parce que bozako participer na lisumu wana aona loba kite noko ya bana alobi na lobi na ngai parce que nga kote ko loba vérité na loba kananga vérité na banga kamutute biso nyoso un jour tokokufa soki Karine alingia bomanga aboma parce que un jour ye pe akokufa kaka na story yango na banga kamutute parce que nebi ezanzela na biso nyoso osalanga bien osalanga mabe to utare tokoleka na nzela wana alors je l'ai dit et je me suis répété bon na banzi ke boyoki sika makambo mususu Karine Mokonzi wana nani mutako yako konini kobenga epenza ko kabeleba masolo ya foyer na ye nani mutako sala biloko ya boy binombo kanisi ke pena nani oyo falipu pa kobenga Karine Mokonzi aya kolobele makambo ya foyer na ye binombo kanisi ke falipu pa zangi batu po akende kozwa inutile ya boy na société jamais ko sale mate yango boza ko mona Karine Mokonzi tellement que mutu sala kate nani oyo vesa chiluzi apesi point de vie na ye ya moni ke no Karine Mokonzi aza inutile pembeni ya Fali parce que Fali aza professionnel akiko jamais ko je ko sakana na batu ya boye apesi point na ye penza ezalaki clair net pe bien mais yo kan faso asali nini live po ba kende ko finga nani oyo ba finga vesa heureusement yo ona yebi je pense que Vesa za mayele aza mobali aza mayele penza aza to yebi bien que akofinga na yeyo Vesa aleki Karine Mokonzi na musika yaza oza kumona ke po ofani na France ndio oleki mutu ya Afrika ofani na France ndio oleki Vesa oza komikosa ba oyo ba Chine oyo pamba pamba ba kosa yote e makamba zako zua bazako ba kofsala ka ba live wana ba kosa yote boko kiko finga batu tongo midi poko boko kokate parce que Karine oza dependa oza ko dependre na batu mais Fran nani oyo soki nani Vincent aza independa aza moi un garçon independa aza ko vivre vie na independa yoza dependant Bofingele mwasi te a réalité ye aza mubali oyo alala kana mwasi na butu azolala na mwasi penda na tongo la muki balambele pe mnini potopoto balambele pe na ba midi azui ba dine na ena ba soupe aza kozwa me yo Karine Mokonzi stolo kutu ya mubali ekima yo mwa mubali nini akobima no alala no penda na butu mwasi moko boye mwasi ya bachoko choko pe boya nzoto koma nzoto koma neti denilesi e boya choko nzoto koma neti ba ekai neti ba krokodili yondo botika makambo yako banda kofinga ka batu bo banda ka pe kotala batu boko kikozala na ba deliri na bino ya ba muziki me botika kofinga mutu neti mwasi ya nani ya oyo nani Vesa makambo nini asali po bo banda kofinga ye ya fali ya bimaki na telendi yango baza kolobela me ya yeli kamboni na sali po alobi kaka ke yo oza biente po kozala pembeni ya nani ya fali me ata yo moko yo kozala pembeni ya fali na likambonini muzisien yo swa boya yo muzisien yo swa kima yo babengana yo baboya yo kozala pembeni na bango
Yo si kana o komiko forcer ne ko forcer si kapo yebike ba soko lobeli fali ba waru ba ko soutenir yo. Mais na ndenge ya logique na ndenge ya bien fali akolinga yote akosepela na yote o forcer te wana de vérité. Ozana yo pena mwasi ya inutile o melisaka ba o lesaka batu ba makila ba masuba ozomelisa batu oza mwasi pendo za maudite okuki jamais kozala pemene ya ba artiste lisusu pona ngai eza po de vie na ngai Karine Mokonzi azana lukuta makambu nyoso aza koloba pona Nicki Menga eza lukuta likambo ya solo eza atamoko te ezali lukuta si lukuta parce que yenanu azana akobimana akobimela wapi nani Nicki Menga azana niveau ya France ye Karine afanda kawapi azana Belgique te azana akozwana no nini pour traverser frontière sa papier wana akokati sandenge nini sa papier mwasi ya bolole mwasi azanga azanga nini azai réfléchi azolo babilobela atuka pona ngai nakozwa bino nazwaka na ngai bino ta penza te bino moko boyebike ba 10 minutes pona ngai ezalaka déjà enough olia kosala nini ba tautologie na lobaka na ngai na avec résumé makambu nyonso en tout cas na 10 minutes wana yango na kopesa na bino toujours ba mbote bino batu boza kotala nga merci pe na tao bozwi bo s'abonner toujours massivement parce que chaîne yo eza chaîne na bino objectif na biso eza 20,000 abonnés kala mingi te bosala bo s'abonner massivement to kolisa pena eloko yo tokene musika parce que a eza place ba vérité je vous dis et je vous remercie ezanga mutu na bino ngai noko.